ya solo ella. Y ya nangara y más. Photo information à source sans parti pris. Bon abonné, Moutoua qui m'a dit, René Adiri, Bazobanga, le défenseur de la presse, Bazolena, Tras RDC New, Bassi Balala. Bonjour banana nzambe mokili mobimba na pesi binombote na kombo la Yesu Christ Messia ngai mama Marie Madeleine Tumba la prophétesse de l'Éternel na ye lelo yebisa bino na tina na kombo la Yesu Christ Messia mais avant to banda nyonso na kolinga to banda nanu na kosambela pona kolobela na tina na kombo la Yesu kanga miso bisiko zali yoka oyo nzamba lingia lobela biso lelo na nzela ya prière oyo zambe na lola tozali kotombola yo kokumisa yo topesi yo nanu merci na opportunité oyo pesi biso yako ya kokutana liso na plateau na mokolo ya lelo na tina na kombo la yo nkolo yo lobi bisika mibale misato bakanga basangani na kombo la Yesu Kristo Mesi yo zali kati na biso tosangani na bandeko na ngala kati na plateau pe tosangani na bao nyonso bandimela Jésus Christ comme sauveur mobikisi mokili mobimba tolingi nyonso tokoloba nesiko ezala ainsi dit l'Éternel pesa biso sagesse intelligence orientation divine vient de toi l'Éternel nyonso ezali ya yo te oye koya na kati na plateau oyo yako bungisa maloba yako yako amvute nazali kotelemela kobebisa ma toi diabolique satanique maloba diabolique satanique nazali ko bebisa ko kweisa ekanga bisaka kende musika au nom puissant de Jésus mulimo ya ko juger parole de l'Éternel ya ko refouler parole de l'Éternel na kati na corps âme esprit na kati na morale abana na nzambe nazali ko bengana ekende musika au nom de Jésus Jehovah Sabaote yolobi muto ko vivre na lipate kasa ko vivre na liloba na nzambe L'Éternel Père Saint, na lingi liloba ya nzambe ya mukolo alelo. Jehovah Sabaote le longo lobi, ba komona ya travers basali na yo. Yo zalaka na sima ya maloba basali na yo. Na lingi maloba ya lelo, mama moko, papa moko, elenge moko libota moko, retrouve vie, retrouve miracle, retrouve guérison. Koleke la maloba oy, na kombo la Yesu Kristo Mesi, na bom, tomi bombi na kati na makila na ye, unyon soto kosala azala au rendez-vous na biso que ta présence règne au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Amen. Alléluia. Amen. Ndeko lelo nazakaka na maloba muke onzamba pe Singapour na lobela yo papa mama na lingi fongola matoi pesanga matoi na molimu il faut ozala na ore spirituel ndoko yeba makambo na ako lobela yo Nazanga mokote mekasi nazana Yesu Kristo Mesia oya tindangai. Na ye kolobela yo natina na kombo la Yesu Kristo Mesi. Teme nangai alelo ezali la bonté de l'Éternel. La bonté de l'Éternel. Bote ya nzambe onga la olobela lelo. Nazolobela bolingo. Bolingo ya mwasi na mobali te. Nazolobela bolingo ya mama na mwana te. Nazolobela bolingo ya kamaradi ya fiancé pete. Bolingo onga na akolobela. Eza bolingo o ezali ya L avec S na suka. Babola muna nzambe. Nde oyonga la za kolobela. Le bonté de l'Éternel. Nde onga la za kolobela. Nde konazo yebisa yo. Eza na mutuaza na bolingo. Koleka Yesu Masiya zate, memi papa mama, biloko yose ya mukileza vanite, me Yesu Kristo azalaka vanite te, na yeko yebisa yo lelo, na onza mbalo belingai, na Lamentation chapitre 3, verset 22 jusqu'à 31, la Dieu renouvelle sa beauté chaque matin. Soko yeba kakenkolo, a renouvela kabolamu, tongo nyoso la bomo ya moto, okozala mutu ya kulate, daero okozala mutoyo, ya sije ya louange adoration. Yozo zela kaka nzambe,
Soki apesi yo mutuka ndo kumisi ye nzambe. Soki apesi yo ndako ndo kumisi yo nzambe. Soki ake apesi yo libal ndo kumisi ye nzambe. Ndeko na yebisi yo bonte de l'Eternel akoloba ya libose zali souffle de vie. Souffle de vie o ezo mona bate kakango la makaze mokote. Ba defisa kango pe mutute. Mutu apesa kango eza alpha omega. Le commencement et la fin d'une chose. Jehovah Rafa qui guérit de tous les maladies. Mokote akoza la lokola ye. Azanzamba kotika lanzambe. Nazoka mwa bato mokili. Soki ba problème elekeli ye. Azana ndaku alobin zamba tiki ye. Mena yebi ezana moto moko na bibili. Zamba zalaka na simama lo baba sali na ye. Babenga ye David l'homme selon le cœur de Dieu. Pourquoi zamba lobaka na David? Azali l'homme selon le cœur de Dieu. Po David a eba ki bolamu na nzambe. David a eba ki bolamu na nzambe. David butu se moy abandake ka koluena kwa doren zambe epwa ekoloba na psalm 150 tout ce qui respire lou l'Éternel yo tango za la kana bomoy na yo chakango wapi okenda ka kokumisa na ngo nani okenda ka kopesa ngo na nini ndeko tu peux jouer avec toutes choses de ce monde mais attention avec la souffle de vie attention na bomoy na yo parce que bomoy na yo e salama na maboko ya nzambe ye moko oya kela likolo na se yango eko exhorté na mkolo alelo ofongo la matoi oyoka na tala kati na pasi na kati na minyoko yemo kwa koloba na makomi na ye alobi dans le malheur ou dans le bon il est toujours avec nous na kati pe na bisengo zambe na lola za toujours na biso e bongo tango za la kana pasi ofinga kanzambe to o adora kanzambe tango za la kana pasi o satasha kananzambe ou bien otika kae mende kona yebisio eza na pasi mokote oye sala kana via mwana na nzambe Nzamba yebi yangote. Paske David pa akoloba. Banda bota mape akola. A vieir. Atika la komona juste abandonné te. Si tu es abandonné aujourd'hui. Paske yo ozo ye ba muto ya kela yo te. Si tu es abandonné aujourd'hui. Paske ozo ye ba te nanya sala yo. Soko ye ba keza na nzambe moko. Oya sala yo na imagina ye. Kombo na ye Jésus Christ de Nazareth. Omnipotent, omniprésent. Celui qui sonde les reins et les cœurs. Okoki kolela lela te okoki kotambola na confusion te confusion ezali pona biso bana na nzambe te confusion eza pona mwana na nzambe te za mwana na nzambe atambola kana kondima atambola kana espoir na vie na ye parce que ayebi ke tangu nzambe akolali se ponge akolamusa ye na tongo aza kolamusa ye pona bolingo na ye lokola lamusaka yo na tongo aza na sija malamu pona vie na yo soki omoni eloko ye kende liboso te olingi yo vivre bolamu na nzambe il faut tambola na kobanga nzambe ozala mwasi mobale ya vie de prière parce que nzamba akoloba na biso la bonté de l'Éternel se renouvelle chaque matin te na kati na bomo inabiso yo nzambo ye bakata ko remercier yete olamuki na tongo bandika ka misal olamuki na tongo bandiba program na yo me obosa ni muto ya kela yo ndeko na zo ye bisa yo bolamo ya nzambe na akoloba meme na kati na ba incrédule parce que ba incrédule wana pema baza ko pema nango ezali ko ute pa na nzambe meme na kati na ba pagano je renouvelle sa beauté na nzambe zo bandanan na kati na pemo ya za ko pesa yo yango na yebisio na tongo alelo zalaka reconnaissante reconnaissante na koyeba onzamba ako salelo koze la teka nzamba so apesa yo mitu koze la teka mbo nzamba pesa yo nani bandako parce que la bible nous dit cherchez d'abord le royaume des cieux pe biloko nyonso kolanda yo lokola yo lukaka boli royaume des cieux te yango zo mona nzamba pesi yo pema mais ozana bozwi ozana makambo nyonso ya malam mais chagrin na sima na yo ezo kolanda onzambe ngana yako pa bolam ndenge nini passe za na vie na ngai parce que yozo comprendre te muto ayo ya pesa yo les lots ozo senga libal soki ba pesa yo libal o abandonner nzambe même remerciement ya pambe zate action de grâce ya pambe zate toki lelo nzamba pesa yo mwana o abandonner mais eza na mutu moko na kati na biblia babenga ye an ayeba kike
nzambe na lola azaka kana mukolo moko bolamu na ye na vina ye ekoko kisama ana asala miracle ya kokam amna tangu nzamba saleli ye miracle apesa ye mwana asala ngolo lendo te azwa mwana wana azongisi epa mutu apesa ye Yesu Kristo ebongo yo tangu nzamba pesa kayo mwana tangu nzamba pesa kayo biloko tangu nzamba pesa kayo mobile tangu nzamba pesa kayo bambongo mitu kanyoso zanango eske oyaka kuremerse nzambe nyoso na miso na bato okenda kakolobake nyoso na zanango ute pana nzambe to beta katolo keza pona yo ndeko soke za lakapona yo nyoso yo zwaka na bomo inayo mena yebisio na tongwa lelo me batu oyo bakufwa bazwaka nyoso yo basalaka ekoma ya bango po yebake biloko nyoso ya mokili ezali ya nzambe pe ezali vanite oyo azana eloko ya mutu ya koleka se Jésus Christ de Nazareth ye mopesi na pema yango na lingina exhorter na tongwa lelo komi tungisaka te ye moko aza koloba komi tungisaka pona lobi te parce que lobi eza ya nzambe parce que tangu biso tolala kangana yo toyeba kateke sang tam su tokolamuka soki tolamuki to ako tambola eza pona bolingo na nzambe yango na lingio lifoza la reconnaissant to reconnaissant liboso na nzambe la bonté de l'éternel zambe ya bolingo zambe ya bolamu zambe ya ngolu il faut la reconnaissant na nyoso nzamba ako salelo surtout ko bandelana na tongo na souffle de vie o yaza ko pesa yo botami na batu combien boni boni batu botami na bango lelo bazali suso na bomoite boni boni batu oyo zalaki na bango oyo yeba ke bazalaki batu bande ko banga bango na nyoso lelo bazana yo lisusu te meso ki bazalaki ke nyoso esalama na maboko na bango bango nde bana bolingo koleka balingaki batika yote balingaki bazala na yo bake ko somba bomo iba remplacer attention na vinde ko attention na vindeko vio yo zako sakana nango lelo lobi tam suso kozala nango te yango milengela il est temps ya ko milengela kozala reconnaissant devant Dieu muto atambola kana reconnaissance devant Zambe atambola kana incrédulité na incrédulité te muto azala ka reconnaissant devant Zambe atambola kana désespoir te muto azala ka reconnaissant devant Zambe atambola kana orgueil pété parce que ayebi ke nyonso azana ngo e ute pa na Zambe que Dieu vous bénisse là où vous êtes au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth amen, amen.